thème na biso eli koloba kaka erreur ezali intitulé sur erreur erreur ezali erreur ezali balobi boena minoko lo poto elobi ezali action de se tromper donc eloko erreur eli koloba na lingala komi kosa poto ke na biso musikati na français balobi action de se tromper faute commise à se tromper donc ezali son a lobi esa erreur donc esa ka français le lien loba esa ka komi kosa muto amikosi on comprendre tout à l'heure pourquoi la lobi erreur que ba mon frère na so verte esprit d'erreur et même ba tembele na se ya malita esprit d'erreur et tiki sa ba to ba posta minene ya misala que ba esprit d'erreur le thème na biso ezali sur l'erreur na bandi na pesi signification il y a erreur to ke koyoka maloba na nzambe na mokanda ya rit chapitre nango 1 verset 1 à 6 kuna peut-être kotika nzela e pa dia kritifio akene kotanga biso rit chapitre 1 1 tikino to ke iti na 6 merci tangi na mokanda na rit chapitre 1 du premier au sixième verset to tangi na komba Yesu amen du temps des juges il y eut une famine dans le pays na tango ya bazuzi ezalaki na nzala et kota ki na mboka. Un homme de Bethléem de Juda partit avec sa femme. Moto moko ya Bethléem ya ba Juda akendaki na mwasi na ye. Et ses deux fils akendaki na bana mibale. Pour faire un séjour dans le pays de Moab. Ba kendeki ko vanda na mboka Moab. Le nom de cet homme était Elimelech. Kombo ya muto ezalaki Elimelech. Celui de sa femme Naomi. Mwasi na ye kombo nezalaki Naomi. Et ses deux fils s'appelaient Maklon et Kilchon. Bana mibale Maklon na Kilchon. Ils étaient Ephratiens. Bazalaki penza ya na ya mboka ya Ephrat. De Bethléem de Juda. Ya Juda, ya Bethléem. Arrivé au pays de Moab. Tamba komi na mboka Moab. Ils y fixaient leur demeure. Bakoma ki kovanda kuna. Elimelech, mari de Naomi, mourit. Oye penda salaki mobali ya Naomi mabenga na kombe Elimelech akufaki. Et il resta avec ses deux fils. Atikalaki elongo na bana ne mibale wana ya mibale. Ils prirent des femmes moabites. Azwaki bana na ye wana mibale mibale. Majona ki jo bazwaki basi ya ba moabite. Dont l'une s'est nommée Orpa et l'autre Rit. Basi wana bazwa ki ami balé moko babenga na kombo ya Orpa moko na kombo ya Rit. Et ils habitaient là environ 10 ans. Bafanda ki na mboka Moabe elongo na basi na bango wana na bana mibale ya Naomi parce que mobali ya kufa ki mbula somi. Maklon et Kishon mourir aussi tous les deux. Maklon na Kilchon pe ba ki kokufa na mi ba. Et Naomi resta privée de ses deux fils et de son mari. Ma Naomi atikala ki nangelele azanga ki mobali pe bana mi ba lembe. Puis elle se leva pe atelemaki. Elle et ses belles-filles ye na ba belle-fille na ye mi ba le or pa perit. Afin de quitter le pays de Moab, po ba zonga na Bethléem ton Ephrata ba quitter Moab. Car il a appris au pays de Moab que l'Éternel avait visité son peuple. Tango azalaki kuna na mboka ya Moab place ba kimela ki bayoka ki sango, bayoka ki sango. Et lui Kenzambe a visité et lui avait donné du pain. Ah, bayoka ki sango kenzamba visiter Bethléem apesi bango liba. Parole du Seigneur. Nzambe a pambola yo. Amen. Voilà bande ko na bandi tolandi. Lecture na biso dia kretif fa diko suma biso penza na lecture na biso no histoire na bandi to yoka mo na ba église ba te a biso yango mais le lon nzamba lingi li susu peut-être a même mo na ba dimension mususu par rapport à histoire. A ba ebisi biso zaki na histoire ya Elimelech mwasi na ye azaki na mwasi ne komo ezaki na Naomi pe bana mibale ya mibali majona kijon enine salemaki biblia bi nzala eyaki nzala eyaki na Bethléem
tango nzaleye na Bethlehem na tango bazusi. Tango bazusi babale ko kamba Israël parce que Israël ba ye ko banda ko zwa roi na tango ya roi Saül. Mais avant Saül bazusi ba tomane ko kamba Israël bibe bin zale kota. En zale kota tango nzale koti Elimelek avant ni calme na bana ne mibale mibale. Na moi si ne Naomi abiba ke na mona Moab. Ndeko potango ezate oh Moab ezaki de chambo kamoko ezaki modi jamais bana nzambe bako ke na Moab parce que Moab e bay kola ke la ma de chama be a partir ya Lot wa e bay ko sa na bana bako. Mais na sa pedza na bana ya basi na sa pedza kunati. Parce que na radio to sapita na tango et presaka biso makasi. Alors tango Elimelek a komi na Moab. Bible et apprendre biso ni. Elimelek a koufaki. Naomi mwasi na ye atikala ki ye mokona bani wana mibale mibale. Bani wana mibale ba eko bala basi ba pesi biso ba kombo na bango Ruth pe Orpa. Pesi ma mwa bikolo mag Maklona Kiljon ba eko kufa. Tango ba kufi, Bible bi Naomi akoma ki penza na pasi. A pedre, mobali a pedre bana mibale ya mibali. Ti se ko kufe la, soki na no kufe la mwana te, o kufe la mibali te, o koye ba te shock o salaka. Na bato ba kufe la tango na solo ba eba ki shock nini, Naomi a saki lango. Mais si ma na mwa tango, o ba koba salaki disa kuna, na sima, Basaki disa na sima bayo ki kenza ma visite Bethlehem. Parce que Bethlehem est une maison de pain. Mon frère, ma sœur, na soubi sa mutu moko. Et zala ki passe. Batba lo wana maison de pain. Ba kende na Moab mboka malédiction. Mama, papa, elenge mwasi, elenge mobali. Yom tozo la nana sa sa ipine na lo te amou. Na so pesa yo conseil moko. Conseil na so pesa yo la nana bien. Et ça rappelle ma terre, mon bima, mais Léona, mon terre, mon Dieu. Mais dans ce pays, quand on a fait son conseil, dans le Cameroun, dans le Zoloba, à chaque fois dans la vie, ce qu'on a besoin de la décision, tout ce qu'on a agir, il faut que les paramètres soient mêlés. Dans la zone, dans le lobby, tant que vous avez la terre, dans la nion, dans le sépé, tant que vous avez le coup. À chaque fois, ce qui, au lingi, au décidé, tout ce qu'on a agir, il faut que vous avez la paramètres mêlés. Et là, quand ça n'a pas si, Mbalamoko a la hâte comme ça. Ponzale na mboka. Elimelek. Elimelek n'a pas comme parce que Elimelek a zala qui parenté à Boaz. Doit zala qui na famille moko boye. Ba théologien, ba lobby, zala qui na famille moko ya malonga. To famille moko ya oe penza, et zala qui na valeur makasi. Mais Elimelek a tala qui ba paramètre et belete. Nazoeb sa mutu moko. O lamu ki kabo na na lo waliba. Eh mama. Papa. O lamu ki kabo na na kabo na mwasyo. Nazo pe so conseil. Il faut à chaque fois soko lingi ko agir. Na ko zonge la kakali kamboy. Soko lingi ko agir. O lingi ko deside. Fota la ba paramètre belé. Na lingi na kabo na na patrona gai. Papa. Mama. Na boite. Mais na zonge li lisous koloba. À chaque fois, ce qu'on nous soit décision, on comprend que la question de la Likambo Mingi, on nous soit décision de agir, faut qu'on t'aille à paramètre mêlé. On l'a mouki kana pour sa boy, nazo longue église, nazo bisayo, il faut qu'on t'aille à paramètre mêlé. À chaque fois, on nous décide, paix on nous dit agir, on vend la cap, on vend le cap, n'allez pas le voir compagnie. Naeba ka mutu boko bo atolo ngwa company. Po la nini po ba promettre musala mususu kuna kozwa salaire kole kama longa azoke la mboka mbaya dilelo garçon ana na sepso vérité. Na sepso vérité son mené fi moko difficile. Po la nini mabena yo à chaque fois na ba décision na yo na ba jugement na yo otala ka ba paramètre te. C'est bien solo ngwa libala mais soko tali ba paramètre belé. O solo ngwa libala mais na sepisa yo eko coûte yo cher. Après avoir kolongwa libala, après avoir koboma ba relation, olgoboma, après avoir kobeba na nabatu, yo zotala ka kobeba na mozotala ba paramètre belete. Yeba ke tango zobeba na mutu, ezala batu mususu,
boyebana na bango akosa mutu wana eko kute yo cher na leki na bayi na bie za ma terme susu mais la lika ko yebisa yo enimele tangwa zo decide a quitter Moab a la buka ka boye ce qui pas mela lunguila na yebite ce qui a mela ka tsamba a longwa ka na Bethlehem ponza le comme na Bethlehem bible robi asimba kinzela ye na mwasi na Naomi na bana ne mibale maklona kilchon bake na mboka Moab. Or na mboka Moab bakokaki jamais kokendeko se réfugier na mboka ya Moab parce que Moab deje za mboka oyo nzambe alakela kama mbe bake kovana na Moab. Bible lobi tango bavandi na Moab tala teme na ngezali erreur na dote ya sur l'erreur erreur na lobi bien ezani eza na lingala eza komikosa na zo bisa mutu moko keba komikosa bato ebele o ba réussir te na mbula o eleki eza po mikosa ki nango na bisango na ba jisumano mbala moko o bandi kopo wana o tuni to bandi kopo wana mbala moko o kebala mwaswala o tuni to kebala mbala moko lingo sala fer wana po na nini oza mbangu na ba jisuma oza mbangu na kozwa ba decision o ebi mutu amalamu soka linga zwa decision fo zwa temps il fo atu na conseil fo amiri ide na ye. Mais pas tu es belé, pas sans libérer. Dans le domaine est belé. Dans le côté, on y a un soleil. Parce que ma terre est comme ça, même dans trois parties ou quatre parties. Mais l'introduction à Zolo Babou. Et ni belé kakei. Or, il y a une erreur grave. Parce que Bethlehem, il y a une promesse. Maman parle. Aux autres, il y a quitté mon bal. Il y a une promesse. Il y a une promesse. Après deux ans, après trois ans, il y a une promesse. Aux autres, il y a quitté patron. Il y a une promesse. Tamu soit venir recevoir mina pat. Ozolingo quitter compagnie wana. Ozolingo beba na mutu wana moyebite. Tamu mususu destin na yo ezala maboko ya mutu wana. Zalo kola Jonathan wa mona musika na David. Ata Jonathan zala kate. Mais Mephiboshet a bénéficié na bola mo Jonathan. Naza kunate. Il faut ta la ba paramètre belé. Alongwe Nasi matango akei nzamba pamboli Bethlehem parce que Bethlehem ezalaki na bilaka nazem so batumutu so ko perdre bango yone mtoko perdre ya ko perdre na ite yone mtoko perdre Bethlehem ezaki na bilaka enimelek eloko sala nga pasi so ka sala ka erreur te akite Bethlehem oli ko ba maison di père ake na Moab nde peut-être enimelek akufate batebele ba koti na sama bele pona nini ba decision bazwaka ezalaka mabe batala ba paramètre belete tango so zo décision na yo ozolingo sala likambo zo sala ko tala kate likambo zo sala mais tala bana tala mobali tala ba camarade tala société tala ndenge bo mesana bato ba kolobani peut-être côté ayo yo soko siliki ozu décision oliko agir o sali ka problème ezati enimeleka ki ndiko kufa enimeleka kufa ki azala ki lisusude parce que ezaki possible te toi, c'est normal que tu quittes Bethlehem, que tu Moab. Et tu es à Koufaki. Et tant que tu es à Koufaki, tu es à mon côté. Parce que Bissika, il y a une malédiction. Il y a un malibala, il y a une place aux Okene. Il y a un bébé, il y a une vie aux Okene au Bandasika. Il y a une église, il y a une place aux Okene au Sima. Il y a une place aux Okene au Songolo. Il y a une place aux Okene au Sima. Il y a une raisonner. Na zongeli à chaque fois na ba décision na ba jisma faut ala ka ba paramètre belé tango zongo salikam tala ba paramètre belé parce que ba paramètre mususu soki o raisonné bien yango de kozongi sa yo pour changer ba décision to ba jisma na yo wazala mato ko yoka ayoka o molimo soloba na ba to ba zola na ngai bible lobi bana mi balé wana maklona kilchon ba kufaki. Naomi atikala ki na mawa. Naomi atikala ki na mawa makasi. Atikala na Orpa. Na Ritz. Naomi azwi decision kosonga paska yo kaki. Nzambe apamboli. Betele ye. Nalipa na ye. Oyebiye. Soko bima na ndenga mabi. Neglise moko songo pa. Songo lo pakala. Olongwa la libala na ndenga mabi. O lobima nanda kwa bat nandenga mabe. O baby sa na karti a fokende. O bima mboka na nandenga mabe po zonga. E koma ka probleme. Eh? E koma ka probleme po zonga. Eske bako yamba yo, to bako yamba yo te.
tala makambo erreur et causé erreur et causé liwa yeni melek kakate mais causé liwa ya maklona kilijon trois personnes bakufa pon erreur maman papa erreur lelo yozo sala et quoi affecter banana yo erreur lelo yozo sala et quoi affecter moi sina yo ebele lelo batika la maboko pamba po basala erreur ote kanda kotala ba paramètres te ozote kanda ko lebi na ko sala commerce na ko soa bénéfice yo na commerce a koro na ba réalité ta na commerce lelo tango ozote kanda ko fotala ba paramètres paramètres zani otala pe na ko te kanda ko lelo mais ko pona so chamba na ko kende pe bétiser na ko souka na yeni omoni neti yo ote kanda ko otala ba paramètres te lelo tala fio so mené tango ozote ka musala na fotala ba paramètres que place na zokende sika na zokende toma kamu na zo sale ko betize na ko suka tegeni otika musala batu batika na company ba rea tango zo longwa libala fota la ba paramètre erreur oyo enimelek asala ekuta kaka ye cherte mais erreur enimelek asala ekuta d'abord bien moko fina ye cher et que ko kouté na bana na ye cher enimelek akufa na bana bibale na zo so keba na erreur ebele lelo ozo regreté nzamba salité yo mbongo bonyo simbi yo opportunité bongo bonyo utina mo mais erreur o sali o tala ki ba paramètre té parce que muto atala ka ba paramètre té asa orgueillé o amonika koki soka lobi oui oui soa lobi non non papa na tegu na encadrement na biso même nzamba za la conseiller ko. Hein? Esaïe chapitre 5. Pardon, Esaïe chapitre 9. Badako tanga na verset 5. Yesu ba bengiye. Les conseils admirables. Avocat auprès du Père. Yomba la moko soko décide ou décide. Osana na moutou tako peso conseil. Osana moutou tako décide. Tala berer place memio. Pona nino mone ki kokoki. Erreur. Ezala berer mousou soko sali yango ata ou repare. Merer wana ekoboma yo batebele basala erreur kamu kolomoko obane koboya kana obimana mobali wana sida omoni erreur osala sko sida de jezali ezan de jerer resie salema me pona kolongola sida ah e komi sko makama nzambe omoni erreur osala obimana kamu kolomoko tika kana bimane mu kolomoko pola lembongo netro merer osala lelo za maladif e komi sko grâce ya nzambe nzamba sala. Si kana suaka na détourné ka mukolomoko, ka jour ozo détourné na compagnie baye ba vérifier, trou ba longola yo. Omoni erreur place même yo. Na sala kana ngate tikaka to bimala bango mukolomoko, to mekanano. O kenda kuna bakanga bino erreur o sala. Lelo sa na prison. Na zote yo l'esprit d'erreur. L'esprit d'erreur e koti ba tebele na boloko. L'esprit d'erreur e koti ba tebele na malita. L'esprit d'erreur e tika ba tebele ba orphelin. L'esprit d'erreur e tika ba tebele lelo ne loko te. Na zote yo sir erreur. Enimelek isare le kole loko pamba zo sala. Me kuta e cher. Ye moko akufa. Asuka ka kufa ye moko te bane ba kufa. Erezman Naomi ou atikala ki nabo moui avant ki mabi ndenye mo bali akufi boy ndenye mo sa kufi nga na zo songa na nga na mboka na zo songa na nga na Bethlehem parce que Bethlehem ezamboka promesse so tali na Michée chapitre 5 prophétie de Jésus ala ipona Bethlehem na zo sa mutu mo peter do sa libérer rebelle mais na zo so songa songa lata courage. Lata courage lokola Naomi zonga na yo na droit chemin zonga na yo oke ne ko baby ko bongisa pardon bisiko baby sa na yebite soki wapi o baby sa mais soko sali erreur ko lingato u mela na erreur wana oke na ngoti na suka parce que mingi si bakufi mais yo suis grâce ya koyoka na peut-être sala erreur zonga na zoe ba mwana mwa tsuma tsuka pasteur soki na yo kela kayo. Abiso ki na yo ke la kayo pasteur ezalai ka mukolo moko na kanisa ka peko dutika na meka melelo na solo basana ba problem erreur osala ka mukolo moko kaka obibaka na ye mukolo moko kaka ozwa ka mbongo na ye mukolo moko kaka bosala ki bokuta na mesaki deja gaf tala lelo so kute yo cher yo so yo kangai opportunite kozala lelo zonga kai panzambe
enini ezo sali sabatu mingi berer enimelek elo bazaki dango awa azaki patiente enimelek azaki patiente parce que batu embele tango azui décision alingi agir même patience ceci la tango azui décision agir kamba la moko non muto amayela ta azui décision alingi agir azonga kanam batu mokili kutu balobi la nuit porte con conseil bata mokili balobi bongo ezala ko verset biblique te pona nini azui décision agir malobi no tikala na lala nan peut-être buto ko pesa ka maye maye buto ne ko pesa maye les ani eza conscience na ye peut-être conscience e ko sala mais yo ozwa ka de obenga na bana tale re ro sala a cause ko chasser bana bana musuba kofi oza na perte ko chasser bana bana musuba ko ma fazer obenga na mobali wana boye kaka tala lelo makambe sali obengana mwaso na tala makambe kuto lelo pona nini patience ezate na premier partie na zo biso vérité eni melek elo kwazaki la ngwasanga patience bilo bina sima mikolo nzamba pambo la Bethlehem mais ceux qui peut-être la tikane na Bethlehem parce que Bethlehem ezaki sika ya ya bénédiction ezaki sika malédiction te eni melek na bana na ye baliga ba kufa te merer basala mama isa batu mususu bakabwana na bangode mama isa na basi mususu bakabwana na bangode peut-être yem ta asimbaki et toi la fille la moi swana o kabwana yi ta l'erreur sala bando le moi swana ta la bien fina yo bando kabwana mbali wana ta la bien fina yo bando tiki musala wana ta la bien fina yo bando longwe l'église wana o kabwana batwana ta la bien fina yo l'esprit d'erreur nazoya nango malembe malembe Eni Melek azo ko agir et siga que tout le même conseil pas Boaz parce que bazaki ba parenté na Boaz a tout la même Boaz ti wala di kanisi na mo peut-être Boaz nga sungaye we biko sali kamboa soko kanika o sali o monique yom to leki maye je me soko suka tango ko suka ko kufa yo moko de sika no moko et reste mama musuba lata ka courage bazonga me yo peut-être ko songa de mais na so biso kaka na 2020 ke ban esprit d'erreur. Quel bon esprit d'erreur. Erreur est le comme que me ko coûté vie à mon cher erreur et sambu ça va te délé. Kaka mo erreur wa sala ki assemble partout. Erreur wa ba ba yo ki yo ki amo valeur et sili. Et c'est le comme que mais e cause ka. Ba dega yandenge na ndenge. Erreur. Eni mele ke erreur a sala et me mai na liwa. Peut-être erreur est ça là. Tiens, quand on a soigné mon colomoko, obimi na moi na muke, ba filmer yo. Batu ba monio, obato sakayo na compagnie, na famille batu ba mona yo. Tambongo ebele bali yo. À cause erreur, pour la ni na viol. Quelle bonne erreur! Les lois zomona ba destruction mingi ya batu. Oto zomona na vie, obato bazo kuta lweza pour la ni po ba sala erreur. Ngai, poussé par le Saint Esprit, nzamba ebisika na 2020. Que va l'esprit d'erreur. Amen. Parce que ceux qui ont corrigé mes erreurs, mingi au saleli, au titre d'abord en 2020, 2019 pardon, na 2020 comme on a changement. Mais ceux qui ont connu mes erreurs, on a plus pire. Et belé ba sambwa pour la erreur. Et belé ba kufa pour la erreur. Et belé ba perdre ba relation pour la erreur. Na zo e ba mutu moko, abare ko sana compagnie mon erreur mon kasala. Alobi na zo akaka, bato ba kina Angola ba yebi. Ba sapato mwa caoutchouc ba benga mata cobra. Ba to ba fana ngola ba yebi. Mata cobra. So ke te kango na prasia. Na kikolo wana. Ozo ata 5000 kwanza te. A sali erreur. 45 ans de service. 5 ans etika la poise wa panso na malongo. Ka erreur. A iba mata cobra ba longola na kompani. Na tala moutou libumu. E konda. Moutou a konda tala erreur. Maman, jeune fille, erreur moko kako sa la jeune fille. Et go koute o chère baby Sophie Mobima. Jeune garçon, nazo bonde la yo. Papa, maman, erreur moko kako sa la. Et baby Selio Fi Mobima. Nazo ba même ba pasteur moussousou erreur ka mouke. Et za la ka gravité. Moussala e beba. Ke ban esprit d'erreur. Na 2020, so ki o lingi, o kende liboso. Ke ban na esprit d'erreur. Amen. Et ni mêlé qu'à sa patiente. Et puis, il y a un monde qui a diable à l'ingaka batuba sa la berreur. Diable à sa randeka pene wana. A sa kana souci mouta sa l'erreur. Ta la ribe. Erreur à sa la.
et après la bénédiction il y a papa naïe à cause erreur jour Jacob azo pambola bana bi ribe au matin qui les colombes mais erreur nous sommes même au saliango à taba limbisio mais naïe biso vérité biso zabatu mutu ata limbisio mais ko limbisa et ça comme ça les camoté que ban esprit d'erreur na soe ba na bible batu mingi ba sala erreur Aaron a sala erreur ba depuyaye likolo ya ngomba bana Aaron non bana Moïse je me trompe ante no bana Aaron ba sala erreur bible lobi ba boma bango ba lela bango kututé que ba n'erreur lelo le kole introduction na kati na wana na mikole soya toko continuer na matin na biso où est allé intitulé sur erreur. Mais le nom de la tique de moko. Et quand ça va tout mingi erreur, et ça cause la patience. Et ça cause la patience. Tant que suis décision, tant que lingo agir, ça la patience. Na zongeli koloba nenge, batamo kiliba loba la nuit porte con. Conseil. Peut-être que tout ce que peut se conseiller, au col loukape bato comme on a moins sage. Au tout na. Dans l'émission, il y a un encadrement. Les salis et dans les plus grands nombres des conseillers. Na Proverbe 15-22. Voilà, ma théa, on a bongi sa ki lelo. Yo la di biso na souka. Et sa li première partie. Ya ma théa na biso intitulé sur l'erreur. Na l'obaki erreur. Na batalo poto ba lobi. Et sa li action de se tromper. Faute commise à se trompa. Yangonde li koloba erreur. Enimele ka salaka erreur. Naki ma Bethlehem. Nakene Moab. Amonaka. Mamoso lingo sal erreur. Mobali yano soma na même lelo sane loko te. Me lobi. Ako sane loko. Ba fiancé mi ba sal erreur. Na moma fiancé yo neglija ka moutou. O neglija ka moutou erreur. Lobi lobi akomi moutambongo. Na Bethlehem eglise li solo. Eza na moua si moko. Tango na zo kola. Na ebisaka ye na lingio za la fiancé na nga atalanga banda na songa sapatu amataka likwaribio sana ba courage adi ba courage place na vanda ka posa na kende kokota tana tunnel moko paske mai abi o libabete na lamuki nango yo pendo sana ba courage adi lo mona félicité yo na ba courage nde no kwa ebisanga ye o ebi bana basi musuba ebo bo emibalita so ngobo atabu ke bise non frère na otanga na no moi vision na ngwa ko tangeza musika so na ndibile ko simbati me yo penda ndo boy la kabatu do mutu penza so asongi na ndako azu penda ta souci a des semaines po na ndiko boy la kiye mwana mwasi wana zep so na radio aboya nga yeba kate lelo di mo pa ko koma mutu nzambe pala la kate jour moko nzamba kreya coincidence na mutu kana zoya to kutana na ye aba passer dimon ba ebisanga ndeko ko ba ebise ba courage. Dans ce ma courage, keba tal erreur à salaka. Et dis-moi à lobby à mon angamutu pamba. Aïe, c'est ma courage. N'a pas besoin de ma courage. N'a soit bon là, n'a zango na pesa y keba. Ozo sal erreur. Ozo boy à moutouan ou yébite. Tamusu yen y pambo la lobby. Place ozo kende tamusu rien. Mais sambe l'ensemble. Yébisa enzambe pardon. Biki sangai. Longo la gai. N'esprit d'erreur. Que Dieu vous bénisse.